Et à tous les amis de la République démocratique du Congo RDC, sigle Nzamba Pambola Bino, partout Bozala qui s'installe Salamba Nakabo Sepela, les galeries production à Yeli Soussou, na numéro Yassika, na film Yassika, tu es la continuité, ya film la biso, tu es la première partie, et ça la qui tellement Kitoko Elengi. Et voilà, tu es là la suite des événements, toujours avec Sénor Biochino, Iskusidia, nouvelle interprétation, nouvelle production. Totala Kango, la richesse magique, Rekezia Abrudacia Magico. Deuxième partie, avec José Bitaka également. Tozala qui ensemble na José là. Et voilà, deuxième partie à film la biso. Avec Senor Biochinom Itkusidia. Tobali deuxième partie na biso. Voilà la première partie Tosukaki. Basega qui est pas. Atobola Mbeli. Atobola papa. Atobola maman. Atobola bagonyo sur la image. Et voilà, tosali moi rétro mouké. Basega qui atobola ba photo. Après avoir causé ba sacrifice ya ba ancien nyoso. Ye muto yaki na sima babino. Tobola nano wana kobangelo komo côté. Ba pesi mbele atobola. Le philosophe a pesi mbele lobi tobola. Kobangelo komo côté. Tobola. Tobola s'il te plaît qu'on bague l'autre côté. Mobala bague de l'autre côté. Tobola. Abali kolobama bilo comme quelque part. Tobola. Tobola. Tu veux mettre téléphone en haut. Hey. Azo seka. Ayebe l'autre côté di la salle en haut. Abi zonga la place na yo. A tout mes photos, il y a bitani na sali. La Louisiana. Virginie. Monseigneur. Sois Zambala. Merci, Monseigneur. Atidi à la tsaye robe. À la tsaye uniforme. Ya batunyoso. Na ebi mona moche la virielle la combe à Virginie Z. A joué quelque part Makasi. La film Alibala Yanani a joué un rôle criminel. Voilà. Abimisi a chapeau grand maître Tindi Azwa. Robe na bango. Uniforme ya temple. Balade ça est pas. Monseigneur. Nazui. Monseigneur et mon Dieu Aumba. Nazola Tsayo et Lamba Oyo. Eza et Lemo. Au continent temple, il y a Aumba. Azu signification. Apesi, alobie et les mots. A continent temple, il y a Aumba. Bazola, ça n'est pas uniforme. A continent Mukilango. La richesse magique. Famille, elle est tellement passée. A jugé bon, vaut mieux la Simbakisi. Mais apparemment, c'est comme si Aza ignorait les lois qu'on sali. A tout mes photos ya maman na papa na téléphone. Ni n'yangwe ko salima ayebite. Voilà. J'étais en train de dire, pendant que mon ancien Norbiocha le kakotia katembe. Ono eza payete. Ce qui peut te expliquer soit ni n'yango. Tozo comprendre à chaque instant tu rappelles le numéro de sur téléphone. Tout ça là tout est disponible. Au sali contact Malmoko au comme SMS na 85 25 38 657. Si vous avez besoin mon ananga ou apprécier même ou bien ça l'attaque critique également na même numéro de Kozo Abisso. Voilà mon vieux Chari Tandolo. Maman Abisso Marie Lolia Zamb Akopambola Bino. Et voilà tous les amis Abed célèbre un poco également. Bana so Bonkandanga, je me rappelle bien Philomo Lilonga Azalaki également ancien artiste à galerie de production, mais pour le moment tu au moins quelque part parfois beaucoup tout n'a pas biso c'est suite à la circonstance y attend peut-être les abongo. La Louisiana grand maître yo okolat ça est pas chapeau sikoyo. Mais moi, la voix sur Siri, tu comprends, je joue la combat à la Louisiana. Jusqu'alors, comme on est allé cacher la première partie,
Et voilà de comprendre azo jouer na comment ya la wijana. Grand maître. Nazola c'est chapeau oyo. Eza elembo. Au compte na temple ya Aumba. Abaloli mo miso. Loko ebembe ama izoba. Nazo pesa ope loko yo. Olata yango. Elakisa pe protection ko ute pa la biso. Azu chenette. Zala pe tranquille. Cause la vitesse te malembe. Balati si pas chapeau. Balati chenette. Balati pe robe comme l'uniforme ensemble là bango. Après avoir que tout ba photo. Et pas. Bon de sikoyo okomi moko na biso. On continue à biso ensemble. Grand maître s'il vous plaît. Na komi moko na bino. Mais sous la table bino nyoso boza na mbongo. Ngape eloko te. Sikoyo komi moko na bino kaboy. Omoni nyoso zalaki nango besoin. Ne sika okozwa yango. Bino ba membre ya kala. Boya ba ko respecter makambo na biso nyoso. Abandi ko sala ba incartation. Azolo bala munoko biso to yebite. Abandi ko sala ba incartation. Aza koloba ba kota moko to yebite. Ah oui soke lobini to yebite. Asala ba incartation. To moni sala bibi quelque part ça na makila apparemment. Hey, ameli makila zambe na ngai. Ameli makila et bibi la sang dans le vide. Apesi pe glodi ameli. Mais la yebi philosophe na vie réelle na kombo ya dieme. Apesi mo na moshi ameli. Hey! Apesi pa Lex makila. Bazo Lex on est plateau de frères. On est plateau de sang, plateau de nini encore. Zoa. Et pas. Zoa. Ba insiste Zoa zui. Azo mela makila mutu a yebite. A meli. Hey. Ils ont ça anima. Zoa. Apesi la Louisiana. Ba circuler makila ba meli. Apesi peu fidèle makila. Na yebi jeune garçon na vie réelle toujours na combat fidèle ba ende. Mais jusqu'alors comment zo jouer na ngoto yebite. Et kosuka wapi dans ce film. Grand maître. Et si kozo zonga et pas. Okokuta mama na yo. Alabi biloko. Bala ya veni ba bete kyango bal pe sopani. Soko kuti bazo le lanzala. Kokot na riti bangote. Toko memela bino biloko nyoso. Obo ko sanango bezo bolia. Mais si mayanzala. Na 0 R. Okokota la chambre na yo. Nyoso komona la chambre. O paniquete. Ozala tranquille. Ozala mobali. Soki makambo sili. Otal la se ambeto. Okozwa mbongo. Ozala ki nango besoin. Bongo grand maître. Ah oui. Abali ba incartation. Azo crier ah oui. Tokolo ba ah non. Ah oui ah non. Grand maître. Ndengo zonga et pas. Soko zimbongo. Osunga famille na yo na mbongo ngote. Na ngonga ya matanga ndo sungi bango. Atande ko naza malade. Oko sunga ete. Soki komi na ngonga matanga ndo sali ba dépense. Soko meki ko sunga. Ata mutu moko ya famille. Oyo ko komela yo nde okokufa. Grand maître. Oyo aumba alobi. Nde etika la kabongo. Ba pese condition sunga famille te. La richesse magique. Disparaît. Philosophe à disparaître. A pese pas condition. Nambongo na yo. O sunga jamais famille na yo. O sunga na gonga matanga. Attendre ko abeli. Atazo souffrir. O sunga jamais du tout. Nangonga matanga do sungi bango. Bozui ya makila. Bozui ya soloka.
La richesse magique. La richesse magique. Okosonga famille te. Nangonga ya pasi. Bongo sikosonga na kufi. Oyena mbongo no somba cercle moko mbongo ebele. Osale linga soki nini nango soki wapi. No yebisa ngote na sunga kaye. Nangonga na kufi. Vraiment. Mourabi que jour moi la fandi gaboye. Tokena répétition galeria. Ba Jérôme baye ba lobi ote to la besoin to kota la groupe. Ngabi no papa. Au moins que comme artiste c'est pas facile. Okoya gaboye to comme artiste ko sa filme. Eh. Eleki ko kata bilanga na pasi. Eh ngai to moni papa bitaka. Azwaki décision comme ta porter public sa famille. Eh kene la go papa. Eh kamata alali eh boya Nzambe muto bato kwe a tout allé dans le vide. A sali logiste. Eh azalaka maladie fubeni nango. A quoi malade abela malade andeke. Papa mwana bato yo kufa Nzambe. Toujours problème. Oh papa bitaka tout allé kwe. A kangami a kacho be sali nango. Eh Boto molaye pardon mwana bato. Asali nini? Oh mon Dieu. Oh Seigneur. À quoi pardon? Pour non pardon c'est la motu. Asali nini? Mais là il y a des garçons pour la mona quelque part. Koko flash à autres. Asali nini? Na yebi papo yo bien. Nzambe mwana bato pupola inano. Bon pupola pardon boya la mai. Nzambe asala ki nzela mutu mon Dieu. Papa bitaka kwe. Mais nazo banga makambo yo. Na yebi papo yo. Tikala kumba ye. Mais na yebi papo papa master na ngai yeyo. Ba tuba ki photo ya papo yo. Na temple et pas que daki na photo après ça qui sacrifice aba batu bakomi olela mais à côté to boni famille bitaka mais jansi papa la bila ke wapi mama papa ke libongo kosala nini akei kosa ki porter mais alobi papa ke kosa ki porter. Au côté papa comme ça qui portait maman tana yo maman. José la comme il regrettait maman tana yo. Au côté ce papa espace comme ça qui portait papa maman. Ah. Mais au lieu que la tana barre ya bona. Et papa Yannick business. Asa la tama musala kuna zata barman maman. Au côté ka yake na comme ça qui portait maman. Ça va ngaza la problème te. La yeba moi la moso toujours na vie réelle la combo ya Ornelan Zali. A joué la reine na film à la vagance. Bonjour. Papa bili so beaucoup ti bato bazo so bokati bato na solo. Swaga pa koti. La yipe swaga na vie réelle la combo ya Moïse Lo Malanga. Maman, j'ai un message à vous dire. Na koti papa bitaka liboso. Azoya te azoya te. Na moni que maman c'est quartier. C'est comme si papa za okufa. Oh, asenili papa kufi. Yo, kabata mbangu. Hey. Kolela. Papa kufi. Bazwi mbangu. Papa akufi. Papa akufi akanga bibi akufi. Bakomi olela. Bakomi kolela. Papa akufi kufa moko. Et ça lui passe. Liwo moko za tellement non préparé. Ayebe la sensité. Abetika libaku. Mutu pa ke libela. Papa toko yebisa nini vraiment papa. Papa la koyebisa masi doni nini papa José la komi olela. Na koyebisa bébé Esther nini papa. Oh. Mes familles allaient tellement passé.
Papa ngo parle ba ça qui portait à Koufi. Bon, ekobi kandenge nini. Koto la rose maman article landako. Basengo secours. Partout bien à Bikoro. Tous les amis na Bwende na Kisangani. Pendant que beaucoup de ba film ango, Jube Balamba et Moko. Nzambe akopambola bino également. Ba jeune no Bongandanga mon petit John Bosambi. Beaucoup se perdent ba film na biso. Polo Eonga également Divin Petit. Nzambe akopambola bino. Papa bitaka kufi. Papa nanga mama nanga papa akobi olela. Ba krindenge na ndenge papa kufi. Et salut pasi. Oyo likambo nini. Josela. Aleli papa. La rose mona moso ya kwei. Mama kwe pa kangami. Hey. Mama kangami akufi ya kangami. Hey, maman, bon ça la maman. Qu'est-ce qui ne va pas juste? Papa koufi miraculeusement. Maman peut koufi. Maman pardon, maman koufate. Maman, beaucoup ça biso mais pourquoi maman? Papa. Papa nanga papa. Papa na bino nyoso, ça papa na yo papa te. Ndako ekoti matanga. Des cadavres à la fois. Des cadavres à la fois. Papa Koufi. Maman pas Koufi. Qu'est-ce qui ne va pas au juste la film Ango? La richesse magique. La richesse magique. Hey! Bozuya Soloka. Donc voilà qui est pas. Akena ko lukadenge basala kambongo. Bakela epa la philosophe le grand maître. Na temple ya Omba. Ba pesi condition. Aya la photo ya papa na maman. A tubi photo mbeli. Après avoir que tu ma photo. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Et pas kotiawa. Mais yo, longwa. Bon longwa. Ya papa nini? Nini? Azo sala semblant c'est comme ça il makambo yote. Ya maman, papa. Eh. Mais bato bele mo nini? Mais azo mona makambo vraiment polele. Azo tuna nini? Swaga. Mais siko nini? Bana papa bimaki. Ba ela pso sango yaya. Papa kwe akufi yaya to yebiti na te. Azo kamera pe maso akufi te pa ba no regretter. Oh asa akufa. Ah. Et ça lui passe. Et ça lui passe. Ah. Mais et pas encore ça comme ça l'assembla. Josela longoli a longoli bilama be kata pe bilama onyoso. Swaga. Swaga mon petit. Yaya la kokate yaya. Kita mutema yaya la kokate. Zala mobile swaga. Je te prie s'il vous plaît Zala mobile. Yaya papa kufi mama kufi tokobika ndenge nini yaya. Ngala kosunga bino swaga. Na kosala nyoso pona bino swaga. Yaya viesi lelengi papa kufi. Swaga na kosunga bino. Na kosala nyoso pona bino swaga. Soyez apaisés. Oh, mais bino kolela Josela. Mais vous êtes calme non? Yaya. Susu zanango ya papa na mama ya yo zanango te. Papa kei. Kole le koti na ndako. Yoka nanu, yoka. Nabenga nanu moninga na Claudie. Aya kosunga nga. Aya kosunga s'il vous plaît. Soko akondi maya manga. Asala appelle. Asala appelle. Alors Claudie. S'il te plaît mon ami, comment siko pardon. Nazui matanga papa na mama bakufi. Nazo de l'autre côté la kosala. Salam bango pardon. Merci beaucoup. Oui, merci. Abegi baninga, vous la calmer. Yo, bolongwa. Abegani bala kakchi bima. Bima.
quitte là, le roi. Mais comment expliquer pas so benga bato na matanga? Aza ko lakisa ba mère ya suspect, grand maître philosophe aye, alatie chapeau na bango. Ba ninga nyoso ba yela ba teni moko moindo. Ba pesa de bambote ya temple. Mais Josela la soga, na chasse ba tellement distrait, ba zo mona makambo te ou bien ni nango. Ba pesa ni bambote. Hey. Qu'est-ce qui ne va pas au juste? Et Kosuka wapi dans ce film? Ndako koti matanga. Mais azon niksa mutu philosophe azon dima. Aza confirmer musala. Koto Josela kolela. Josela. Jansi. Yagaboy. Yagaboy. Boko tano na ndako. Na solo na bandingo na bengi bango. Yaya to kota na ndako to tika ba papa la biso boy. Abiyo. Oyo bato ba yeko sungana matanga, bazo change matanga. Amprouye ba leki ba koti ndako. Hey. La richesse magique. Bozu ya soloka. Azongeli mbote deux fois. Samuel a opé sa bambote. Master, na yebine na kosala sikote. Talaka nige père na mère balali. Na zata na 50 fois te. Et on a bengi take massa na baninga no sotu ya biso. Bosunga nano. Merci beaucoup. Zela sa grand maître. Aumba. Moninga na biso grand maître philosophe. Azui matanga. Asengi aide, azala makokite. Ami tungisate. Epa, grand maître. Komi tungisate. Nyoso eko salema. Boso banzoto yo. Eke nananda kwa malili. Bongo grand maître. Benga ba jeune nyoso ya quartier. Ba kumba yango. Eke na la morgue. Grand maître aleki à côté place Bembeza. Asali mo geste moment d'incartation. Asali mo loko moko. Josela zoka mama mai. Baleki 1 à 1. Virginie pas te ko sala ni lango juste. Eh, atali bibembe. Na maneti. Alongoli chapeau. Malembe vraiment. Asali même geste que philosophe. Fidèle par l'équipe quelque part. Atali position à bibembe kaka. Asali même geste toujours. Et comme il tourne moto na moto aleka. Jour moko donc te fandi li sous na répétition. Ba artiste mususu ba tourna ka balobio non. Siko senor bioshi. To sali tournage ote. Bo siko ba ko bossa na biso te. Ba ko bouler to longwa na groupe to tiko tourno bezanini. Ezala ki juste artiste moko na kombo ya. Mais tomoni pelex a qui a sali quelque chose. Ah tomoni la wizana zokenda. A kepe ko sala ni nango juste. Et voilà, ezalaki Dorcas Yenzinga na Rosine Yamba. Batuninga bakobosa na biso tete oni nango juste. Talobi Rosine makambo nyonso babotu na président na bino. Parfois beaucoup tout na metteur à scène na bino ko yebisa bino, mais j'espère que bakobosa na te parce que ezo dépendre na lisolo. C'était pas important que mutunyo sa sala na film ango. Basali tour baleki. Ake asali même geste. Asali même signe. Aleki atale bembe. Alongoli chapeau asali même signe. Bango nyonso basali même signe. Ezo signifie ni lango juste. Ezo signifie ni lango juste na film oyo. Jusqu'ici ça va toujours na film ango.
Et pas un moka que sous qui ça. Asali let motumazo balai quelque chose. Asali même signe que ses amis. Après Simbote. José la koti kolela. Ba moni ba geste noso. Et sali pasi. Et sali pasi. To moni ba na quartier quelque part lo yenge kaka matanga ndenge zalaka. Après avoir kobimisa. Bibembe la morgue. Ba tia una cercueil. Ba ko la cérémonie avant ba ken enterrement. Ba ye ko la cérémonie. Ba simi ba ngono ba bougie blanche. Ba bandi ko la incartation auma. Abandi ko la incartation. Abandi ko la incartation. Na munoko biso to yebite. Abandi ko la incartation. Azo la incartation. Asimi bougie rouge. Azo la incartation. Azo la incartation, pardon. Azo la incartation. Ba tele me équipe na bango mobimba. Bazo la incartation. Cercueil efungwami na ndenge ya molimo. Bafungoli cercueil na ndenge ya molimo. Papa Bitaka alali pe na mwasi na ye esali pasi. Alobi toyemba nzembo ya temple. Après tokende enterrement. Bakomi koyemba nzembo. Bazoyemba nzembo na bango ba grand maître. Babomi Bitaka innocemment. Babomi na mwasi na ye miraculeusement. Innocemment sans le savoir. Batiki bana ba orphelin Seigneur. Et salut pasi. Et salut pasi. La richesse magique. La richesse magique. Bakomi koyemba nzembo ya temple. Et pas à changer position. A continuer aspect na bango. A comme na parents ya mbongo. Oh mon Dieu. Pona nini pasi ya boye. Ko suisa mitema ya bana. Alobi tuzo pesa bambote na biso ya temple. Ba longoli chapeau. Ba pesa bambote ya temple plus 666. Auma. Ba pesi bambote. Aumba. Aumba. Ba pesi mbote pendant 3 fois. Bongo sikoyo. Aumba. Ayami. Mbeka o mwana na ye pa pesi ye. Mbeka ya kitoko. Ayami ya wone sengo. Peto koza banzoto oyo. Toko kena ko bomba ngona malita. Et kosuka hapi dans ce film. Bazi piser ke va passer l'enterrement. Et sali tellement passi. Et sali passi. La richesse magique. Et comme il a ngonga toko ba cercueil. Toke na yango na ba cimetière. Bana ba koti na kolela. Et sali vraiment passi makasi. Et sali mawa. José la zole la maman. Swaga zole la. Jansi baleli. Tomoni maman na biso Nathalie a koti. Aye ko consoler bango. Maman Nathalie a koti aye ko consoler bango. Papa tiki biso papa. Maman bonke. Et ça lui passe vraiment. Il n'y a plus moyen d'exprimer souci yango. Et ça lui passe mingi. Ba koti koti lela lela. Matange koti nandaku. Famille ezalaki tellement passé. Papa ezalaki azobunda. Aluka sunga famille. Et voilà siko papa kufi. Au lieu de maman tika la maman kufi. Qu'est-ce qui ne va pas juste dans le film ango? Pourquoi souci à boyer? Papa la biso Jano Demba. Na moni pe quelque part ba consolation. Pour la ligne passe à boyer. Kobeta baninga flèche na mutema. Oh Seigneur. Nzambe asunga.
Nzambe asunga na film oyo. Josela komi olela. Akoki vraiment kobela ta pasi ya motema mon Dieu. Nzambe sunga liboto oyo. Nzambe sunga. Baye kozwa nzoto. Bakenda kokunda. Maman na papa bakufi mbala moko même jour. Nani ako supporter ba douleur a boy vraiment? Pourquoi mon kila rope salema boy pardon? La richesse magique. Bazui ba cercueil. Baké enterrement. Philosophe liboso. Ba sel ba incartation, ba six ba incartation. Ba sepel de sacrifice. Ba blessé mitema ba mususu. Bolamu na bango malheur ya ba mususu. Bana batikali ba orphelin. Et pas na ekutu na kunate. Et sali pasi. Bitaka kufi. Maman na biso Denise akufi. Et sali pasi. Bate ko sala enterrement. Soga koti kolela. Oh mon Dieu. Nzambe asunga. Nzambe asunga na filibo yo. Mama nanga mama. Bakomi olela. Epesi ka pena pasi. Posa kolela na filibo ngo esali mawa. Papa na mama bakufa mukolo moko. Bakufa moko ya somo. Sans préparation. Et pas Alexis papa, Alexis maman, quoi comme à bongo. Olia sunga baleki ba pesi condition, asunga jamais de tout membre de la famille. Soke comme le matanga, nda yebi ko soma ba cercueil, ayebi ko sala ba dépense, mais na ngoga ya pasi, ako sala le côté, et sali mawa mingi. Ba te ko sala enterrement. Bana nyoso ya mbanda kadi, bana nyoso ya Kisangani, bana ya Bwende. Bana ya lisalabo sepela na ba production ya Galeria et Kopambola Bino partout et bien tous les artistes des différents groupes Nzambe a Kopambola Bino et sali pasi bitaka kufi et kosuka api dans ce film. Jusqu'ici ça va toujours na film ango avec Seigneur bien chinom it kusidia. Tomoni est pas quelque part. La vie a changé. La vie a changé, tous les garçons préfèrent avoir toujours de l'argent et pas comme il a mbongo, ah comme il a quoi kitoko. Ah mon Dieu, mon roi, la richesse magique et kosuka dans ce film. Azui mbongo ya soloka, bozu ya soloka. Abila me la secret ya malili. Deux messieurs. Asomina kwa kitoko pembe la fleuve. Azuzo mo pepe a bien. Ba leki batikali ba orphelin. Yese comme ces orphelins te nzambe. Abomi papa na mama. Afungoli congélaté azu sikra malili ndenge alobaki amela. Ba leki baza wapi juste. Bala mwasi na ko bala te. Sunga bandeko. Condition na ko sunga te. Bozu ya soloka. Voilà yo mtuzala kana ba penser un jour na simbakisi. Tala ba conséquences. Tala ba inconvénients. Aussi mi bongo lia yo moko. O bomi papa bomi mama. O sungi pele kite. O sungi membre familial moko te. Eza mawa mingi. Jusqu'ici ça va toujours na film ango. Et pas comme il aspect en bongo. Après avoir mené une vie pénible. A comme il en bongo. Mais to yebi origine ya mbongo na ye. Côté mbongo uti. Na mona qui je vois. Je voyais dans cet état-là pendant que nous sommes parcours. Pour azo mbongo. A comme il va charme. Nzambe asunga na film oyo. Voilà partout. Pendant que tu reçois ma film à Sima. Je pense bien toza
ebele tellement na kati ya galerie ya ba artiste baza ebele, je vous assure. Ba figure mosusu apparaître raté. Ba mosusu bazala qui ont péché, ba ont péché bazala qui ebele tellement. Ba mosusu bazui tenté vraiment. Mais quelque part na moni José là, na moni Jansina Swaga, abi yaya bongi talanda kwa yaya. Eh Seigneur, peut tozomona passe tozaka mboka moko na yaya. Ba ye ko rendre visite pa yaya. Yaya comme la ndako ba étage, yaya comme la mbongo. Eh Seigneur. Et pas yaya ndako ngo ya ngoyo. Ya Swaga, ndako ngo ya ngoyo vraiment. Atindika portail zo simbati yaya bafungola koto yo. Bafungoli portail bakoti. Eh. Baleki bazo kamo yaya komi na mbongo. Bakomi otala tala. Mbongo yaya komi na mbongo ebele boy vraiment. Batali mo omutuka yaya tika yo. Amon banga koto yo. Eh, vous venez. Venez vous tous. Tala yaya ko na moi courage espoir ki yaya bongi biso pe to bongi. Bozo lukanani. Eh, yaya. Bokamo nini? Yaya, ozotu na pena biso tozo lukanani. Calmez-vous, c'est quoi? Ba pa baza na kati salon, calmez-vous, zela no muke. Oui, zela. Oui, alors. Oui, boss. Donc naza na service moko sikoyo. Donc bozo abambongo wana. Bon, donc koloma le chat na ki mbongo $50,000 bo pesa bango. Donc bo pesa shabani longa bambongo ango. Donc na go sunga bino. Donc soki $10,000 monsieur zangi na bakisango. Oui, merci beaucoup. Donc il faut n'abka donc bon il faut aller na batu. Même là tif car là-bas bisenga donc yebe pendant ka simba bon il faut ko kabambongo. Merci beaucoup. Donc hey, si les insolvables sous banana yaya obengi biso comme nini yaya yo de monsieur kita makolo kita tellement mama yaya moi c'est tellement beau yaya oh ndako note mais ndako ça yanga mais ya pourquoi zo benga na biso na ndako yaya ndako ya yo biso baleki na yaya bana ya mama na yo yaya oyo nyo suppose mbongo bon to solo la ba kite za wapi habita kite za te eh yaya Moïse kuna ndako ndeni tuna Joselana na chansi yaya ya tuke se to na quartier tuke li passa ba mbongo na ye atindela ka baleki pe yo na mbongo ya biso kaka nzamba otuna yo yaya na yaki apo baleki soki nga na lingaki na ya te bamoni pase eleki babeta tuwe pa yaya pe makambo sali biso ba deception bo yaya me bino boza baleki na koki jamais ko décevoir bino yaya o nini o mbisi yo yaya mbisi likola mesa bon ça va zela là no batuma bazo dégager nga boza besoin sala binoni toke mbangu nazo bima yaya mosala ezate eloko moko te toyika toluka mwa mbongo tobuna tabo yaya tolia pasi oui allo lisolo na ikaka chombo lisolo na ikaka mbongo olobi nini oh mon vieux pesa bango $50,000 ça va na baksa $6,000 mususu merci beaucoup nazo tindango tout à l'heure nazo tindango sikoyo merci beaucoup yaya ba mbongo nyoso zotanga ya yo wa ba partenaire nanga ba faire nanga nyoso yaya ata mama bibish mateka kolinga makambo te yaya makambo zo salo yo ma bibish motofanya na quartier moko ya biloko zo salo yo yaya tango mama na papa bakufi classe katanaki naza na besoin vraiment na tanga yaya
Rentrée salem na 9 mois déjà. Alors bien qu'on va dans la mai. Na yebisho qu'on va dans le mois de mai. Ou rentrée scolaire ou bien rentrée scolaire. Parce que rentrée monsieur ba mois de mai c'est là na 9e mois c'est non na 5e mois. Non la zone ba bolo beloko bonango besoin. Ba parquet mutuka na zone ba sikoyo. Ya kansa lo ba moko. Mais bolo beloko bozala ngo besoin na libérer bino pona kene bato bazo zelanga swaga. To yo luka de fils ke loko muke ya. To senge belete. Un petit rien to vivre kaka. Il y a 3 jours sans manger tala. Tala ne la kondi yaya. Ngale kina yo yaya. La zane loko te siko vraiment. Yaya. Tozola la kama nzala yaya. Pe ba mbongo zotanga. Bozo ata 5 soyo. Yaya, to sala ngonini? Yaya. Donc c'est les mbongo. Yaya, ba mbongo zotanga pesa 500 yaya. 500 francs. Oui. Oui, allô. Non, les grands messieurs, oui. Oui, c'est l'homme qui est solo là. Non, nazo ya sikoyo. Mais c'est là mouke pardon. Nazo ya nazo sa mort comme sous nazo ya. J'arrive. Mais 60 000 dollars za mouke faut ba ça. Oh. Oyo mbongo zo pesa bisoni ni yaya. Oyo mbongo vraiment to sala ngo nini? Les 500 francs seulement yaya. To ko sala ngo nini yaya? Ça va likambote to zonga nango. To kabata de ça. Ça va. Abi là. Azotanga mbongo apparemment. Après 500 francs moko moino ya saleté kutu. Azotanga mbongo pe belé sunga baleki pardon. Mais je me rappelle bien après ça quelle condition. Asunga membre familial mon côté, sauf Mokola Pasi. Josela Koufine Sengo. On croyait qu'il y a un gars Sambongo. Eh, Azokama. Yaya, oh combien? Ah ben bon, soka quoi, bongo ezate. Yaya, t'es bon soka 500 wana. Yaya 500 francs, peu autant bongo yaya. T'es, j'assiste là ya bongo nae. Ne tozo tabu to son batanguba. J'assume moya serré 500 francs ezate, abia son batanguba. Et sunga kaka. Bana bazaba likamoyo faut totalango bien. La richesse magique. Yo muto pensaka vraiment qui un jour aussi mbakisi oko sunga famille ndenge nini tala ndenge bozuya solo ke futaka o sunga nindeko o salate loko moko te vraiment ya soka tiko lela yaya eza makambo yaka abisa mabozo ata transport. Ah oui, ça va. Là-bas, ça peut être quelque chose. Moïse Zoa. Bon, ça va te. Bon, tika, nazo nandako. Yaya ngala kosenga mbo na mkolote yaya. Soki ngala kosenga te. Baleki na naza de l'autre côté. Ah, ça na bina tini mbongo déjà non? Naza de l'autre côté. Oh, na tini mbongo. To comme la souka ya deuxième partie d'Abisso. Je vous assure que tu écoutes bien la troisième partie. Dans la suite des événements, toujours avec Senor Biochinom Itkusidia, nouvelle interprétation, nouvelle production. Portez-vous bien, à la prochaine, bye.